Tobetibeti miziki, tobinini mibali te, baya bayaka. Original. Oh, question original. Eye mabe ekomi na suka, eye yema lela lela ema ya biso ebima. Ozama ibantare eleki yo. J'ai perdu mon enfant. Nakabila shenge mbongo tokoboya te, indumba tokosala yango, mabele tokosimbisa. Mpe bakangi na nkombo yo manager. Maître Junior Mayangi, ota makambo yango te, yaya. Wona yaturwa mama ngana leli. Waya mama lele. Wala kabingila kuwe. Wala kabingila kuwe. Wakati kabingila kuwe. Mama ya mama kuwe. Kabingila kuwe kwenda mama kuwe. Mama ya mama kuwe. Kita mama kuwe. Kita mama kuwe. Baya, bayaka. Allez bloquer moi, allez bloquer musique, allez bloquer moi, allez bloquer musique. Ayaka. Voilà. C'est quoi? Bonjour papa. Bonjour papa. Kombo nani? Komona nga Mambote. Mambote? Oui. Mambote sikoyo yo moto obetaki na Wera nini wana to eza nani? Ngai te, ngai naza moto mosusu, nanu tokutani na Wera te. Mais oza na mposa mpo okutana na ye? Wana mposa okutana na ye mpo wana? Lokola nazotambola boye na miziki na ngai ya kotokota. Siko mpo na nini? Mpo na mizika, mpo na kobeta. Mpo bobeta esika moko, bosala featuring. Ye moto aza na mbongo. Toloba ke miziki ya liboso mpo na na bandundu eza ye. So tokutani na ye, so asepeli na biso, ye moto akozwa biso en charge. Okay. Moto nyonso oyo asepeli na biso, ye moto akozwa biso. Siko soki Eza kaka Wera te. Soki balingi ba contacter bino, babenga bino na numero nini? Numero ezali. Pesa numero. 082 34 81 081. Bandela nanu numero yango 82 34 81 098. Ok. Wana so babengi bino. Sikoyo soki neti balingi bamona place bozala, siège na bino eza wapi? Na Kaluka. Na Kaluka, avenue nini? Bwangila. Na Bwangila. Hein? Na Bwangila. Bwangila combien? Numéro 17. Quartier nini? Quartier 3. Boyo kombo nani? Kombo na leader. Hein? Leader. Oh, leader ndeni baboti oyo bapesi yo kombo leader. Ye o mama bote na souvenir leader nde kombo musique. Kombo musique. Ah. Sikoyo nde boleka boye bo se retrouvaka quand même na nde bobetana na banzela. Moke tozwaka na biso eko bapaju tokozwa mpe 20 mai twaka na posa mbongo te, twaka na posa motu tokutana motu moko boya soutenir biso. Ah, ok. Oza na posa mpe lelo bokota studio bosala mpe album na bino bobimisa. Eza bongo. Banzembo ezali? Ezali. So banzembo eza kaka ya lingala to ya kimbala mpe bino boza nao bato ya mboka nini? Biso toza bato ya Mosambo. Mosambo. Bato ya Bandundu na Mosambo. Ah, Bandundu lelo epanzana, boza wapi na région na province? Na Kenge. Message nini okobeta yo tomoni oyembi yembi mingi? Ngai eloko nalobi papa, parce que musique na ngai on abeta bato ebele bazwi image nde azwi image na ye moto na image na biso ake abungi. Ayebisi biso ke image na bino natya yango na tele jo intel kozela image na bino tante image emonani te na ye moto. Bato wana bazosala biso bongo, babongisa vie na biso bia babongisa vie na biso. Ok. Sikoyo bino moko souci na bino primordial eza nini? Souci na biso eza toza kota kotanga, tobandi otanga na mboka, bato oyo bakofutela biso mbongo na mboka mpo otanga classe aza te. Tomoni ke malgré ya kofanda na mboka eza te, toye na Kinshasa yango tobandi obeta miziki na biso oyo. Yango eliesaka biso, yango elatisaka biso. So motu oyo azaki Nzambe atindi nde totambola boya kotoni asalisa biso, asungi biso. Toza na mposa kotanga, ya liboso kotanga eloko mosusu, totanga vie na biso. Ok, merci. Obaki yo kombo nani? Mambote. Mambote. Bongo yo leader, bongo yo kombo nani? Jérémy. Jérémy. Ok, parce que orchestre na bino ezaka bino misato? Oui. Bongo moto abetaka drum aza te, moto abetaka biloko mosusu aza te, instrument na bino eza kaka oyo, kaka guitare oyo? Oui. Obwa mpe na danseuse? Babengisaka bino mpe na bafete? Ça va, merci beaucoup.